Mbote na balandi nyonso ya Tokomi Wapi. Esengo koya vers bino parce que ya koloba ezali. Pourquoi ya koloba ezali? Mpo tozwi temps ya kolukela bino oyo esengeli tolobela bino. Baoyo bazobenga Fofana Epenge, tozomona yo te. Na procès ya Constant Mutamba, tozomona yo te. Koto balobi ke Fofana Epenge, tolingaka ntango oza na terrain, mpo terrain eza bilei na yo. Mais oyo ngai aza wana, même ntango babengani bato lobi, Moïse azalaki wana. Gilet ya Tokomi Wapi Africa Cool ezalaki wana. Cela je dis félicitation na papa Olivier, mpo lobi mpenza mosala eimpose bato. Fils Londolo abengi nga lobi, alobi azotala Africa Cool. Ntango atangi Africa Cool, nabi oui, Africa Cool lobi eremplace RTNC, chaîne nationale. Mais ya kokamwa, procès oyo balobi procès public, depuis babandi bapesaki bato accréditation te, parce que procès public bakopoza terrain ya Mama Yemo, bakopoza terrain ya Okale, bakopoza terrain ya PZ, terrain ya V4, même jardin botanique bakotia procès public. Mais on n'a pas compris, hier babengani bato nyonso, bakomi kosenga bato accréditation. Est ce que cour aorganizaki badocument oyo apesaki bajournaliste, oyo accréditaki bajournaliste? Mais RTNC oyo esengeli esala couverture ya procès wana, ezosala te, ezosala te. Yango awa na koloba na ngai na mokuse, bokocomprendre makila egangi. Makila egangi pourquoi? Pasi Chikoji, mwana koli, gardien du temple, makila egangi. Chikozi alobi areconnaître bayaya to bakulutu oyo babundaki na bango, oyo bazalaki sur le terrain depuis kondo Etienne Tshisekedi vivant. Yango boko nakosenga bolanda nini oyo Pasi Chikodi, mwana koli, gardien du temple, alobi nini. Bolanda. Bonjour, bonjour, peuple congolais. Lelo na ye mpona kosenga na tata mokonzi ya mboka eloko moko. Ngonga ekoki, chef de l'État, oyo esengeli olatisa pena bamilitaire na yo, basoda na yo ya solosolo sur le plan médiatique mpe par rapport ya histoire. Histoire mpe ya 2019 te, ya 2018 te, ya 2017 te, ya 2016 te, kobanda 2008. Tata mokonzi ya mboka, tomoni bato ebele ebele awawa, bamosusu baye kokóma UDPS na kimokolo, bamosusu lelo bakolata liputa na yo, polo na yo, eza mpona koflatter yo. Soki lelo yo ozali te, oyo akoya tokomona bakokende lisusu kolata bamaputa ya bato wana. Mais parmi ba lieutenant na yo, bacompagnon na yo de lutte, tozali na Eliezer Tambwe, mwana ya kolo lupango, parce que biso bacombattant tofandi mpena tobule na bamipepe nyonso oyo elekanaki awa. L'heure guerre ya Est eyindaki, etikalaki kaka biso baparlementaire debout na Eliezer Ntambwe. Bato tu babatamaki na baoyo balingaka kose justifier na kati ya bamatine, babatamaki. Na ngonga oyo tokomi oyo, chef de l'État, toza lisusu na temps ya keno osala n'importe qui confiance te. Tolingi lisusu bacorrupteur na bacorrompi au sein du gouvernement te. Chef de l'État. Eliezer Tambwe aza oyo ya biso, tobunda na ye depuis, parce que lelo lere bato babetaka lisolo ya UDPS, ngai lere moi esekisanga UDPS lelo ekoma elenge. Ezaki pena mpo olata pena polo ya Tshisekedi, obima okende korange, mais il faut ozala, esengeli otya yango na se, olati cagoule, parce que na nzela babureau de bakolanda yo. Mais baEliezer Ntambwe bazalaki déjà wana. Chaîne ya Roger Lumbala ezopela moto na ndenge moko ya kosakana te. Bureau de mura na nzela, Eliezer otiotjala oyo ayebi yango. Ya mbala oyo, biso bacombattant tokosenga boye: kamata ministère moko, chef de l'État, pesa Eliezer Ntambwe, azali komériter yango. Ebele oyo lelo bakomi kotya monoko awa na pouvoir oyo, nga nabengaka bango bafigurant. Lelo omofanda boye, ozotala na gouvernement batiktokese na kati ya gouvernement, mais ozotala boye, bakomi wana ndenge nini? Toyebi lolenge nini bakota wana. Na minute oyo, tata mokonzi mboka oza na posa ya babosseur, bato oyo bazali censeur sur le plan intellectuel. Eliezer aza libanga, aza na bacompétence nyonso. Chef de l'État, yoka biso, moto akoloba mwana na yo, leki na yo, compagnon na yo d'élite, surveillant du temple, mwana koli. Merci. Zanga te makambo oyo alobi, oyo akosi, ainventer mpe ake plus loin ya koloba ke vers élection, bato tout bazalaki na baplateforme na bango, na baregroupement na bango. Mais tomoni kulutu oyo, yaya oyo Eliezer Tambwe, alakisi koma aza mpenza na makila ya Etienne Tshisekedi. Atalisi bato koma bato balingi ye nde bazo adhérer na parti na ye, ezala na Congo, ezala libanda. Lokola televizio eza radio te, mpo makambo oyo Pasi Chikoji akolobi, mwana koli ya solo to lokuta. Action commune pour la République, parti cher na Eliezer Tambwe na diaspora, ezali na baprovince oyo ezocompose République démocratique du Congo. Est-ce ezali yango? Nakopesa merci na mwana mboka JPS oyo azwaka temps ya kosala commentaire mpe oyo azoloba nde mpe tozomona parti eza installé wapi na wapi. Mwana mboka JPS, mpo toconfirmer makambo oyo mwana koli alobi, gardien du temple lokola Epenge Fofana, totalisa image. Bienvenue dans l'essentiel des échanges patriotiques de partis politiques Action commune pour la République de ce week-end. Débutons avec la Fédération du Kasaï oriental, où la réunion des échanges patriotiques s'est tenue en toute sérénité en attente de préparatifs de l'arrivée du président national Eliezer Tambwe, qui sera en tournée interprovinciale. Non loin dans Lomami, à Kabinda, au siège interfédéral, les échanges se sont tenus dans l'ambiance habituelle, mais aussi à Ejimba, dans les territoires de Kabinda, la mobilisation était tout azimut. Les capables ont appris tout sur la serre. À Kananga, les échanges se sont tenus en tout climat de patriotisme. À Kikwit, comme à l'accoutumée, les capables étaient en réunion hebdomadaire pour parler ACR et toujours ACR. Dans les Lualaba à Kolwezi, les capables ont réuni tous les capables pour réfléchir sur l'avancement du parti, autant pour les territoires de Lubudi. L'interfédération du Haut-Katanga a fonctionné normalement. Les échanges patriotiques ont eu lieu au siège et les capables étaient présents. À Kipushi, les rendez-vous étaient toujours respectés chaque semaine pour faire avancer les partis. Les capables se réunissent. À Kindu, Maniema, les échanges patriotiques ont été tenus. Les capables étaient conscients de ce qui caractérise ces grands partis de masse et de cadres. À l'interfédération de Kinshasa, les quatre districts se sont retrouvés, comme d'habitude, au siège national, temple de la démocratie, pour partager ces moments magnifiques. L'ambiance à gogo au rythme habituel, jusqu'à la prise de parole du président national, qui a interpellé le capable à l'unité et la détermination, surtout à travailler pour faire avancer le parti et le pays. Pendant ces temps, les poules ont fonctionné à Moamba. Une nouvelle cellule a été installée à Salongo, devant même le membre de l'école du parti, qui ont appris les ABC du parti à tous les adhérents. À Funa, c'était pareil. Les capables étaient là. Et à Bumbu, tout de même, les échanges patriotiques ont eu lieu. À Londres, à la diaspora, l'interfédération du Benelux, la cérémonie de célébration du jeune Écosse s'est bien tenue avec la présence de capables de la serre qui ont commémoré ensemble cette journée. À Paris, la capable Marie-Jeanne était avec le capable de Créel, où il a distribué quelques drapeaux, toujours pour assurer la visibilité de ce grand parti. Merci. Oyo mwana akoli alobi eza lokuta, eza flatterie to alobi kaka verite? Mais bato bakendaki na ba plateforme, bato bakendaki na ba asbl na bango, lelo baza wapi? Verite eza verite, verite eza tetu. Bino moko bosala commentaire. Pas aujourd'hui, honorable Eliezer Tambwe se retrouve aux États-Unis. Akozala aussi na Canada. Cela je dis à papa Etienne. Honorable azoya. Soki omoni ye ekosala bien. Papa Etienne na Canada. Affaire Constant Mutamba. Ba temoins oyo bazalaki cite, nakosenga bolanda lolenge na remerciaki ba avocats ya Excellence Constant Mutamba, Excellence honoraire, mais aza Excellence oyo ba Congolais batie ye na motema mpo baza ko accompagner ye, baza kokende na ye, bazo apporter aussi soutien na ye. Lobi ba temoins oyo bayaki pe selon droit elobi nini? Aucun article oyo ezo loba to ezo limbola que temoin oyo aza cite eza interdit aya. Oui. Yango toko remercier presence ya Excellence Honoraire Rose Mutombo oyo aye pe alobi pe toko remercier encore Excellence Gizaro pe aussi Costa Mutamba a remercier ki bango pe azalaki pe koloba chaque etape pe ko remercier presence ya moko na moko. Yango nakosenga bolanda lolenge procès elekaki lobi pe biso ba Epenge Fofana lolenge ba reconnaitaka biso nde to reconnaitaka pe travail to effort ya ba ndeko mosusu. Cela je dis merci na Africa Cool oyo eza represente na papa Olivier oyo lobi Africa Cool ebongwanaki chaine nationale, ebongwanaki rtnc. Nani alandi procès lobi te? Po olanda procès, il faut olanda Africa Cool. J'ai vu aussi na Paul Tosua azwi direct ya Africa Cool, atie meme na television na ye. Ah oui, lolenge papa Olivier a reconnaîtraka petit na ye Fofana Epenge, nde nga aussi nazo reconnaitre lobi ke tofandi na colonel Dany Oleko force de frappe, fils Londola abengi alobi ke botia Africa Cool, pe totie Africa Cool na colonel Dany Oleko pe tolandi. Yango nalobi bolanda nini oyo ba temoins balobi. internationale de justice. C'est clairement expliqué dans cet arrêt. Vous n'en avez pas en substance? Je sais que pour ce qui est des victimes et des réparations, ça revient à 81%. Pour ce qui est du gouvernement, c'est 18,5%. La réponse est que... Je n'ai pas les documents avec moi, puisque dans la notification, on ne m'a pas dit de quoi il s'agira à l'audience. Voilà, c'est ça la réponse. La clé de répartition vient de l'arrêt même de la Cour internationale de justice, qui donne en termes de répartition 81% pour les victimes et 18,5% pour le gouvernement. La deuxième question, vous vous rappelez? Oui, le compte ministère public par, qu'est-ce que je dis? Ministère de la Justice par Frivao. Ce compte à la Rawbank a été ouvert par qui? Merci, Monsieur le Président. Ce compte, je l'ai trouvé. Ça doit être mes prédécesseurs qui l'avaient ouvert, puisque le dossier RDC-Ouganda ne commence pas avec mon accession à la tête du ministère de la Justice. C'est un compte existant et quand Ouganda devrait virer l'argent, on a utilisé ces comptes du ministère de la Justice. Je pense que ça doit être ouvert du temps des ministres Tambwe Mwamba ou Luzolo. C'est un compte qui date de longtemps. C'est ça sa réponse. La troisième question, c'était... Oui, ce compte-là, le compte ouvert à la Rawbank, portant comme intitulé Ministère de la Justice par Frivao. Ce compte-là est-il différent du compte de Frivao? Effectivement, ce compte est différent, étant donné que Frivao, c'est un établissement public, il a une certaine autonomie. Ce compte-là, dès que l'argent tombe sur les comptes du ministère de la Justice, avec la répartition que je viens de vous faire tout à l'heure, de 81%, on doit virer le reste de l'argent sur les comptes Frivao. La réponse est... Ah oui! Yango na kozongisa bino. Tango honorable Eliezer alobaki na élu national Elias Sankourouma, élu ya Kole. Balobi ke akwa kokenda makambo mbangu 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 na commission oyo edirigeamaki na ba député pe ya kokamwa lolenge ba député basali plénière dimanche, loi elobi ke votre secret bango bake na vote ya loboko ko sacrifier député aussi longtemps commission oyo totie ya place oyo ke Kosa Mutamba ayibi emonani te. Parce que ba Congolais bazozela eloba honorable Eliezer na Assemblée nationale botalisa biso Constant Mutamba ayibi combien pe azwi biloko yango wapi. Mais lelo esali meme soni komona lolenge à travers kotala procès na Africa Cool, koyoka ba témoin, koyoka ba expert, bato babi loi na Congo eza te. Tango bazotanga ba témoin, balobi na Congo loi eza te. Koto babi keno botika Excellence Constant Mutamba, ministre honoraire, oyo botindiki na démission, oyo bosali nyonso, mais tozomona keno eloko eza te. Eza ngai te. Parce que jusque là procès eza na maboko ya banzuzi. Toza na droit ya kosala commentaire te. Mais quand même na tango bazosala ba direct, ba journaliste bazotanga ba commentaire. Na affaire Constant Mutamba, koyoka ba témoin, koyoka ba expert, bino moko bosala commentaire. Pona nini ba mususu bazoya te? Mpo na nini bamosusu oyo baza cité bazoya te? Mais vérité eza têtu. Nake sikoyo na lombangu na droit de réponse oyo esengelaki gardien du temple mwana koli Chikoji esengeli arépondre na famille Kasavubu. Joseph Kasavubu aza nani? Premier président na République démocratique du Congo, président ya yambo lokola Patrice Emery Lumumba aza premier ministre. Me mboka na ye oubli, mboka na ye eloko te, ananya wanyanya. Yango nakosenga bolanda na bokebi nini oyo etindi mwana mboka gardien du temple Pasi Chikoji mwana koli aye koloba par rapport komona ke président de la République aza sacré, azo mérite respect, mais ba conflit familial ekoki kotinda yo omake to okota na kosimba kombo ya mokonzi ya mboka te to kobima libanda ya mambo etali famille te. Bolanda. Bonjour, bonjour, peuple congolais. Naye na tongo ya lelo mpona korépondre une dame manipulatrice na kombo ya Justine Kasavubu. Oyebi tobeti yo kara tellement trop, tomoni keno okomi koexagere tout le temps. Okolala, olamuki, omikwanzi makwanza oyo ebimi yo na maboko, ozosatake na tata mokonzi ya mboka, on dirait camarade na yo. Ozali kosatake na la première ministre mama Judith Suminwa, oyo olingi okosa bato keno aza mokongo te. Sikoyo aza ekolo nini? Yo nde mokongo. Yo soki oza makasi, soki oza mwana mwasi pena ya solosolo, kita na Bayombe bamona yo soki bakokanga yo te. Tala ngwalima oyo odetourna mbongo lere ozalaka na ambassade. Koyoka Pasi Chikoji mwana koli alobi ke famille Kasavubu bana bazali, me mwana na mwana aza na éducation oyo azwa, mpe bana mosusu à travers ya éducation de base oyo bazwa, organisation na bango, lelo moko akomi koyokela baninga likunya par rapport ya komona organisation ya baninga, ndenge baboti, ndenge babali, lolenge baencadre bana na bango, nde bango bas'organize. Me lokola oyo etali ye te, makambo etali ye te oyo azosala, lelo akomi komona likunya par rapport ya organisation ya baninga. Mutu lokola neti mama na biso Princesse, okomona eno Princesse Kasavubu lolenge as'organisaka. Moi, je me rappelle à l'époque ya bandeko Basile, à l'époque ya bahonorable Eliezer, tu trouves azwa même na mama Puta ya koprésente bato mama na bango oyo aza distingue première dame ya yambo, kosala mama Puta, kobimisa meme bafoto, komatisa babanderole ke bayeba mama na bango, mwasi ya Joseph Kasavubu, distingue première dame ya yambo. Toyi koignore yango aza te. Je me rappelle na RL, omona mino Princesse Kasavubu soki aye, fo bosepela, azo explike bino histoire, mpo na époque wana tozalaka te, mais ye azwi temps na ba age wana koyeba kogarde ma ya bafoto ya papa, ya mama, ma ya bafoto ya baleki, mpe koyeba koexplike mboka. Mwasi ya Joseph Kasavubu ya liboso lelo azomérite respect lolenge tozomona distingue première dame. Maman Denise Nyakeru nde esengeli tolobaka que non soki Joseph Kasavubu a presentaka biso maman ya yambo te, place ya ba distingues elingaki ezala te. Yango Passy Tshikoji mwana akoli gardien du temple a preferaki ko expliquer oyo par rapport na buzoba oyo ezo lobama to oyo moto azo loba ke ayebi nzoka ayebi te. Yango esengelaki asala droit de reponse oyo. Merci. Pe nake na lombangu na Sankuru, province oyo bilenge baza komituna. Sankuru eza province na kati ya Republique democratique du Congo to te? Po depuis Sankuru ezala Sankuru, batikala komona meme presence ya Premier ministre te kake Sankuru alali 2 jours. Batikala komona presence ya PDG to DG to conseiller moko ya president de la Republique et aucun to aucune travaux que gouvernement central a lance que bake ba lance travaux pe basali suivi pe baye ko inaugurer. Province ya Sankuru eza province oyo chef de l'Etat aza na residence te, gouverneur aza na residence te, meme assemblee provinciale eza te, macadam meme centimetre moko eza te, lokola television eza radio te, bokotala lolenge bazoloba na ki concerne education na Sankuru pe à qui concerne ba conflits ya ba chefs coutumiers, bokomona pe bokotala bino moko bosala commentaire. Yango ba jeunes ya Sankuru batelemi pona koloba que non Sankuru est-ce que eza province na kati ya Republique democratique du Congo to eza kaka pona moto alingi a se retrouver esengeli aloba que ye aza makila ya Lumumba to Lumumba awuta Sankuru, mais na eloko nini Sankuru ezo beneficier comme province na kati ya Republique democratique du Congo? Nde motuna tozo tuna meme ba elus ya Sankuru, nde mituna tozo tuna honorable Okito Aselo comme depute national, VPM interieur honoraire, nini bozo sala pona Sankuru? Parce que juste meme là oza na vacances parlementaire, mais tomoni yo na kati ya mambo etali union sacree, mais esengeli okende na base bisika oyo ba vota yo. Bato oyo baboyaki leadership to bokonzi ya professeur Mbata, après koyamba mokonzi ya mboka, mokonzi ya mboka a designer kombo ya bato oyo esengeli bazala na commission. Mais lokola television eza radio te, koloba mbanga pasi. Botala lolenge commission ezalaki diriger pe botala bilongi oyo eza na kati ya commission pe bilongi oyo e jouer role pe ozo jouer role na kati ya commission. Des militants et sympathisants de l'Union sacrée de la nation en liesse ce samedi devant le siège du secrétariat permanent de la plateforme présidentielle sur le boulevard du 30 juin non loin du saut de mouton du rond-point Mandela. Ces sièges accueillent pour la première fois la haute autorité politique de ce regroupement dans une ambiance festive. Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo, président de la République, vient présider une réunion stratégique sur les enjeux politiques de l'heure, le retour de la paix, la formation du gouvernement, la redynamisation de la plateforme présidentielle. Devant les têtes couronnées du présidium de l'Union sacrée, la haute autorité politique est d'entre deux jeux revenue sur sa vision d'une Union sacrée pour bâtir un pays puissant au cœur de l'Afrique. Le chef de l'État, d'entrée de jeu, a insisté. Il est revenu sur sa vision de l'Union sacrée de la nation. Comment il a eu cette initiative? Il fallait créer une Union sacrée de la nation, rassembler les Congolaises et les Congolais de tous bords autour de lui. pour travailler ensemble et bâtir au cœur de l'Afrique un pays puissant et une nation prospère. Il est revenu là-dessus, il est revenu sur l'unité et la cohésion au sein de la plateforme présidentielle, de la majorité présidentielle. La cohésion qui est nécessaire pour que nous puissions tous ensemble, derrière le chef de l'État, l'aider à remplir la vision qui est la sienne, qui a été la sienne. Le rappel des troupes battues, les sociétaires de l'Union sacrée ont, en ce qui concerne le remaniement du gouvernement, pris l'engagement d'apporter un soutien sans faille à cet exécutif national très attendu. La majorité de l'Union sacrée va soutenir totalement le gouvernement qui sera mis en place dans les heures qui viennent. Le peuple congolais saura qui compose ce gouvernement de son Excellence Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo, un gouvernement qui va travailler dans l'intérêt de notre peuple, ce gouvernement qui va travailler dans la matérialisation de la vision de son Excellence Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo, président de la République, chef de l'État et haute autorité politique de l'Union sacrée de la Nation. Les membres du Présidium ont en outre félicité leur autorité politique pour les efforts diplomatiques visant à ramener la paix dans l'Est de la RDC et lui ont rassuré, grâce à leur majorité, de ratifier les accords de Washington au niveau du Parlement. Moment fort pour l'Union sacrée, renforçant ainsi la cohésion entre ses membres et orientant les actions vers un avenir prometteur autour de Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo. À quoi kolobaka ebele me mosala moke? Merci. Oyo esengaki tosala, tosali. Mais qui concerne Excellence Costa Mutamba, ba réaction eza yele, mais tozozela justice est prononcée. Moi, je pense que non, ko acquitter Costa Mutamba, République ekotelema te, même ekotinda ye na boloko, République ekotelema te. Mais to invité ba confirmer que justice eza malade. To baloba que eza problème ya jeunesse na batata oyo. Po ba avocat ya Excellence Costa Mutamba bakangi bambeba ebele. Merci. Bon retour au pays. Mon colonel Dani Oleko, force de frappe, moto ayebi secret ya la police. Merci.